Matunga kuna senga nga bopartage te mpo nayebi que déjà 110 000 abonnés, c'est bon déjà quoi. Merci beaucoup. Nabi eh, omoni bana, bien que non toboti te, mais biso toviva to bolingo ya bomama epa baparent na biso. Ngai mama biso anolakisa nga bolingo mpenza boye te, mais simbanga kaka, lobaka na pamela eloko moko boye oyo peut-être osala na miso ya mama na nga nde ocomprendre, nde ocomprendre ke okosimba nga te na miso ya mama na nga. Niki nabi eh, yaya, tosola non entre le fille, en fait entre le femme, le fille. Yo moko mo teke makambo oyo esopo na logique de choses. Okoke bongo ta, regarde comment tu exposes tes enfants, l'avenir de tes enfants là. Lelo ekomi Keina abeba, mama wana azoprotege mwana na ye. Yo so mona bato baotambola, omoni so bato baotambola nzela moko e so moto anaka moyibi oyo te, ye azalaka moyibi te te, ata na mwa mokie akozwa ye. Bato jamais bakotambola nzela moko sake bakokana te. Tala ndenge oexpose bana. Fallait ane, Fallait ane ka musicien, artiste, il cherche sa vie, bien que c'est une star, azosala fierté mboka, mais après aza eloko te. Eh mama, donc pendant 18 ans, soki 20 ans na bokabwana na Fally, olinga mibali te. Yaya, bamana kosambwisaka bana na yo boye. Moi je parle de tes enfants, bien que je suis pas encore j'ai pas encore eu des enfants, mais nayebi valeur ya obota. Naza mpe na baleki baa ba age moko na bana na yo. Tala nde bazoloba, bakoma obimisa bavoice. Ata so babi nana moto abimisi yango, nabi e yo oza na ndako ya libala, tosala boye. Yo nde moto ozali na ndako ya libala, place oza wana eke nana yaki libanda ndenge oyo ozali osupporte babouger libala no, parce que Nana en fait elle a cinq enfants et on l'a épousé, c'est elle maintenant la femme de Fally. Maman, Mama, ozosala, osala bien te. Nga na opesa, nayebi na ngai yo te, on se connaît pas, mais na chroniqueuse, na journaliste nde nalobaka, je suis pas une parvenue. Donc il y a des choses il faut recadrer. Soni mama, ozosambwa eh, yaya, babimisa bavoice no, ozogueule bana, ozoganga, ozofinga, ozo... Non mais t'es trop vulgaire en fait, wesh, t'es trop vulgaire, Yaya, faut ndima réalité neti babiso nayebi eza nini nango kapo. Fally aza mposo, Fally azali lokwa bavie nanga Gibson, azali lokwa bavie nanga Kusa. Pardon, ayebolimisaka bavie nanga, nalinga bino mingi. Na baniveau Fally aza nango, yango moto eloko ebeti soki ya mutu ezozoka mutu, ozokoka te, ozolinga ocomprendre te. En fait ozokoka kolinga réalité wana te ke Fally lelo akomi na akomi Fally. Yaya, soki ezalaki destin na yo, yo moto kozala place wana, olinga ozala luko eza yo te ya pasi te, esalaka ya boye ti, parce qu'on en a marre en fait, tolembi, hein? À la fin bana bakomi osambwa, ozotraumatize bana. Tala, bakomi otraite de liboma. Moi je t'écoute des fois, to nazoyoka yo, nazomona oza instruit, totanga, tu t'exprimes bien. Mosala yango te, mare, osala yango te. Mponi eza nini yango, hein? Eza nini kosambwisa vie ya bana boye, kaka kolanda Fally yango? Eyaya, biso tu tono rêve bamusicien yake e musicien mpena, mais neti nga boye korêve ezala nango kaka ezali supplémentaire en fait. C'était pas que nalingi par exemple nazocraquer musicien moko boye neti tobima tozala no etika oleka na mutu na nga te. Obotana Fally, esili te, ekoki te. So oza na zemi ya yo te, yaya, sikoyo biso osala nini na zemi no, zemi na yo tosala nini? Oza na zemi na yo ya Fally, yaya, discrétion mpe eza importante. Mobala mpe bazwaki nde nini? Mobala alingaka charisme, bebe, mobali alingaka charisme. Oza sans charisme, so moto azoyoka yo, ayoka pa motu, mais makambo ozosala eza boye ni lettre ni phase, ça colle pas, ça colle pas. Makambo ti tokomi na niveau yo so nana lelo akoma ozwa bato abana oyoka bango mpo bana koenregistre, parce que c'en est de trop. Avandi mpe calme, aza mutu, mutu moko to alinga batouche foyer na ye, mutu moko to alinga aza na mobali, papa bana na ye babala ye, mwa mwasi mo babimi na na zemi na ye, koleka te. Neti na biso bapossessif boye, possessif boye, déjà ça passe pas, eleka te mama, eh? Ezalaka te. Bolike, bolike, tala, bakomotya bamitu, bakomo bakosignale. Bolaikele nga, botya baj'aime, botyelanga baj'aime. Bandoki baye osignalele nga video. Oh là là, c'est quoi cette histoire? Baloba nde nini? Botya baj'aime, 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 bamitu rouge bakotia, botya baj'aime. Oh là là, allez-y, allez-y, on signale, on signale. Naye pas na yo parce que je suis pas encore une mère, mais na mitie na place ya bana. Mwana akomi a poste alongoli atia poste parce qu'elle est traumatisée. Makambo azobimisela wana neti nga ta place naoka j'ai honte. Hey yaya, oza mwasi kitoko, ta tout des oza na batu nyonso, o mobali akozwa mutu eza nini bebe? Garde ton calme, za na kwa na yo. Soki oza na zemi na ye, zemi ebimaka kaka. Obota kaka. Toza na besoin nango te, tolembi on en a marre. Obota Prince William te bebe. Oh, ozobota Prince William te c'est quoi? Qu'est-ce qu'il y a? Tokomi tovanda boye Niki, tozonga boye Niki ya pendant 18 ans toyeba nga neti nga nayebi na nga kaka Niki moko après nayebi kaka Keina oui je connais Keina. Je connais Keina nayebi akala mais nayebaka na nga Niki te biso toyebi kaka Nana. Bon soki yo obimi obota na ye, y a pas de problème. Y a pas de problème. C'est bon. Mais sikoyo après yaya nazoya nazoya. Na ye hein yaya ekomi oleka bana o traumatiser bana moi je ne pense pas que bana na bazo bazo tolérer makambo ozosala non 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 soki oza na zemi na yo eza mabe te yo moko okomaka jour mosusu na tala mpo nga nazala na sabona na instagram na yo natali olobi place bokiso bozokende kosala place bokende papa azalaka te mama azalaka te ya personne ok c'est bon oza na bazemi na yo yaya vanda na coin na yo omoni nazoloba parce que nasuki ya motema noki bana no mawa tu exposes tes enfants yaya qui pleut ou qui neige babalisa mokili bazonga oyo ekomi obsession ekomi ne likambo mosusu ekomi likambo mosusu tani baexpose bana na yo moto expose bana moto mosusu te be mbanda ozozwa mbanda ti ake kaka po abanda mpe koloba te se calme pendant de temps mais après atali alobi eh, yaya tata osala moni eti nga nga na nokotela nana te na ndenge mabe te na nokotela na nga bango te nga na notala na no kokommente parce que j'avais pitié de toi et tout mais à la fin na yo omona que son est de trop sikoyo bakomo touche vie ya bana bana na baba mike bana avenir yo ndenge oza mama bokolinga baloba na mwana oke eh, eh, mwana na beba aza mobali yo oyambaka non mais attends botya fali wapi hein? yo moko mama oza komitya wapi vie ya bana na yo bana na yo ozotya bango babimisa bana na yo balingaka bana moninga mosusu te tout ça tout, tout ça c'est du mensonge eza lokuta mais lokola yo odéclenche guerre yo bango mokende oka na rando te nani yango apesa yo conseil okota na mama internet eza nani yo nzambe moto apesa yo conseil alingaki yo te moto apesaki yo conseil okota ba vie barando ya bainternet alingaki yo te ya abasambwaka ye eh otala avenir ya bana na yo te parce que tu obanda osala makambo wana tu pensais qu'on va épargner tes enfants tu pensais qu'on va épargner tes enfants maman tala sikoyo na minute oloba nini eh? mama nazo aoprécise mpe na biza na tie na paniki na, na entre parenthèse mama mama soki tatiana soki mama soki mama oza mabe mama oza gentil te mwana na yo avandi mpa mwa mwasi wana mwana yo avandi mpa mwa mwasi wana mama ata mabe ezali jamais kokoma na baniveau osali oyo babi yango trahison ezalaka te mama boza bato bovanda place moko soit disant bokoma famille okoki osala eloko oyo osali wana te peu importe na niveau bokomi soki azala motu esala te boyebi kaza motu esalaka te botika baki mpo bapsychiatre basala babongise motu ozalaki oblige otina mwana na yo te vite oyebi te lobi yo ke koloba ke mwana moninga abeba ya yo abeba te ah mama lokute mwana yo yo kasi bato batambola nzela moko baza babeba te bato baza baza nde moko te oyo oh, ya ata alinzaka bakokana deja so nga neti par exemple nalaka moyibi yo oza moyibi te noza no te mpo lobi okobalanse nga lobi okofinga nga donc so omoni mama e eh, botyelanga bajeme bandoki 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 botyelanga botyelanga bajeme ba mes chéri mes loulou mes loulou botyelanga bajeme mama mama soki ya tatiana mama oza gentil te nayoki mawa namoni baleki namoni debora namoni ketia natali baleki na ngai sikoyo mama moko balobela baleki na ngai bongo nayoki mpasi oyoki etinga nosala live mpasi nayoki mpona bana wana ndenge eza wana keina aza na mobali badevierge asabeba mama oza motema mabe oza motema mabe yo koko oloba na mwa moninga boye te tala bosokipe na mama na ye moto ebebani bozozwa ye botika bana fali botika bana fali tranquille laissez les enfants de fali tranquille bobimisa bango délire mama bango mama bango aza obsede ya fali akokoka te kovivre te mama après 17 ans yanga na osala yango te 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 mama nini quel problème Eh? yo ke koloba ke no bana nga mwana na nga tata nepi mwana na mpe mama epesa mwana éducation mabe Mwana aza na éducation mabe ya ya bien te. Mwana azopalola boye. Mwana ti mwana na osala yebi eloko osala eza trahison, yebi koteka moto. Soso yo moni akesa eloko mosusu mokolo mosusu. Po ndenge ozomema ye wana, po bana poto ba oyo ozolakisa bango nde baosala. Parce que lobi so ekomi que akesa yango po mutu mosusu il faut supporter, assume. Il faut assumer. Parce que oyo ozolakisa mwana wana ezalaka te. Comment kosala mambo osala na bana na ba bana mikie? Bobimisa bana wana ko oh. Bobimisa bana wana. Oza malamu te maman, moi j'ai pas aimé langage wana ozoba Keina Keina abeba. Poni boti botika bana Fally tranquille. Bomoni mwa mwasi wana abotaka mwana ye moko tabota na Fally. Donc Fally eh tata bana wana place azali ayoki pasi ayokaki baloba mwana abeba. Non. Non maman, soki Keina abeba ya yo pa abeba. Soki Keina abeba ya yo pa abeba. Non mais c'est pas gentil. Obike na suki motema ti à la fin nakoki te. Oh, otika no bato pe tranquille ko. Eza nini yango? Non mais Niki, il faut assumer hein. Il faut assumer. Moni ba buzoba o internet yaya. Oyo awa moto apesa ko conseil ke nako tiaka na Instagram mama yo moto banda makambo oyo. To se voiler face te yo moto banda ba makambo ba provocation Niki be tout ça tout ça. Yaya eza nini? Ah, c'est un moment mais attends mais non mais ah, eh, obike ngai Pamela j'étais pour toi mais à la fin naomona ke ekomi obsession. Yezu obsédé Fally. Fally aza neka simple musicien congolais. Ni P Diddy, aza ni P Diddy ni soki oyo mosusu komone nani. Soki Lil Wayne, aza ni Drake. Amisa ya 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 ya, ya Congo, ya Kisasa. Point barre. Esili. Obanda okufa obi te olokuta yo pa Fally. So azalaki lelo, ki Fally ya lelo. Azali lokola Gibson olingo olinga ye. Olingo bando krake boye. Opesa okoma eso na bota na ye. Po Gibson ndenge aza pe wana ndenge vie na nga Gibson que je salue. Pardon yaya. Ndenge aza ndenge opotana po amata pe. Po na mati te qu'on se le dise nga na journaliste investigation na yebi mamna oloba. Aopotana vie na nga ba bien bon chanteur un grand. Mais par rapport à ba Fally, Fally aboye. Toloba vérité, Fally aza awa. Moni Fally atiki ebele te vie na nga neti Fally so azali lokola ba Babi Ndombe par exemple vie na nga Babi Ndombe yo olinga koleka bana na nga nabota Babi mpo Babi wana basi ye mpe abota ebele mais babimaka te mpo aza no Babi lokola Fally te so Babi akomi lokola Fally bakobima nabotani bana etel bana etel ya succès kaka te ya elekaka nango succès eza éternel te. Nini yango ozozwa mutu boye baba na kobimisa bano oh, ozobsede oyoka nzembo afali bana butu yango te mpe soka liboma oyo bano obimisa ti bano osambwisa elo bana boye eh? Non mais attends, un moment il faut arrêter. Eleki mama tolembi tolembi soki bosalaki na Fally nini soki mposa azemba Fally yaya bota bota eh? Bwana ngo ya ya yo bana ngo ya yo yaya bongo sikoyo mpe na modele oyo mpo omemi likambo wana internet yo kasi mpe na Fally yango mpo oya kaka mpo kofilme mpe na kuzu yo moko kutu ndezeme oza komifilme bakee koloba kuna ezeme eza lokuta mais non ça va pas nga mpena na ye pano parce que en fait na ngai nazwa bato nyonso mais te ezela nana yaya il faut oza motema monene nazolamba en même temps nazoya. Bon, na kota na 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 eh. Yaya. Na, en fait, je suis à ta place. Nga na nga pena ko semble na razuwa makasi nayebi eloko ozo sentir parce que moto oyo moi ba femme possessive ba on ba oyeba eloko na na je sais que il y a des gens ba condamner ye que azo sambwisa bana muninga tout ça oui osali pe mabe lokola kaka bakoma bana bana kati fallait ka te enregistrer otinda tinda yango mpo neti nga so otindeli ngai obi na ngai ke etindela ngai ke non na otya na ngai mais par rapport ya yo mpo bana na baya bana mobali na yo okoki oya na bavoice wana te mpo eza mbwana babeba ata neti bamama baoloba na rage entre temps na kati wana famille eza na kati wana bana excuse bana wana baya ba demi sœur ya bana na yo. Donc moi je pense que il fallait pas en fait pour makambo bo like botia ba j'aime il fallait po mema ngo yaya yo oza madame oza no mwasi ya Fally tu es dans ozalaka na ye olalaka na olamukaka na ye ozalaka na ye nga ko mpo na nga ndenge ose calmer fallait kaka kose calmer, il fallait même pas venir en fait, il fallait pas, il fallait pas. Omoni, en fait, le problème eza que oui, ekoningisa yo parce que likambo ngo ezo en plein po ezozalaka ye, ezozalaka ye. Oui, oza no mpe na raison, mais il fallait pas kobimisa bavoice wana parce que bana baza na kati, bakomba bana eza na kati, bakomba eza ya bana, bana, bana mobali no baa na kati wana, bana ya yo na ya mambanda na yo, mais bana mobali na yo en fait. Donc c'est toute une famille en fait, il y a toute une famille, bana na baba mike, bana na bana avenir, bamama na bapapa ya bana wana. Botika bana wana bazala bainnocent, bana wana bana avenir na bango. E botika bana bato. Niki nazongeli nana mpena na besoin oloba ebele te parce que tout ce temps elle était toujours calme, elle parlait pas, mais à la fin elle a craqué, c'est normal. Aluki mpe ayoka nanu te mpo eza mpe zemi, zemi, zemi mpe mpo neti biso toyoki balive ya bamarie Laure, bato bazoloba ke no mwa mwasi moko namoni mpena na zemi. Yaya, ata oza robot, okoningana kaka. Moi je te comprends, je te comprends, oza no na raison, oningana et tout, mais nazongeli Niki, garde ton calme, apaise-toi, tia balle à terre, garde ton calme. Il y a tes enfants qui sont là, baza babasi, baba mibali te, baba basi. Yaya, botielanga baj'aime, botielanga baj'aime, botiela babelelaka, botielanga baj'aime. Bana na bana mike, bana venir na bango liboso. Yaya, soki oza na besoin mama mafali, oza na zemi mafali pa. Yaya, zemi mafali esali nini? Biso tosali nini? Oza na zemi mafali, yaya, sala nango te, eza problème te. To bokende osala makambo oyo mo olobaki ke non, y avait personne. Sikoyo ekomi zemi, biso toyeba tosala nini? O bato mpe baofinga nga no, natali bino te mpona kobloquer en désordre. So na sisi bocontinue kofinga. E oui, eza conseil na nga parce que omoni babiloko mosusu, ouais, ça rabaisse en fait, ekitisaki bomosi. Moi je me mets à sa place. Nga mambosa nasala yango te, nakosala yango te. Tant keke mafumbe nga nalingaka makasi et puis naka fidèle. Nga so nalingi mobali, nazalaka na ye, naka fidèle, mais so mobali okomi osala nga kaka loko ozosala nga natala dessin animé, so neti otutani bamine de to nani baluka so ozobalusa nga bongo. Yaya, na otika, nakotika epo motema esukaka nga, motema ekosuka nga, nakokoka te. Mobali ani mobali, oui, on n'en disconvient pas, mais soki ekomi manque à respect, jamais. Bon, nga mpe bamakanga respect, on me respecte. Botielanga baj'aime, botielanga baj'aime. Bamitu rouge bazoya kosignale nga live na te so nasali nini. Moi je naopesaka conseil. Bon, eloko nini baotielanga balive bamitu rouge? Akoloka te, nafingi mutu amomenga, nafinga mutu. Moi j'insulte de gens? Moi je est nga nafinga ba bozoya kotielanga bamitu rouge, pourquoi? Oh, n'importe quoi. Bamitu rouge etielinga ni boni? Bato baloba te, bakanga minoko. Moi je viens juste donner conseil parce que bana na baba mike nango moko baleki na nga, nayoki mpasi. Bana wana babebi yo kasi Fali place aza, nayoki bien ke bana na ye balobake no bana mama nake elobake. Et puis mama, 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 tala, moni monde ozokota bainternet, ozo bapesa conseil, bavoice no wana torepere elongi no. Mama, boni ko mama? Oh, oza mama, aza mwana camarade na yo te, hein? Aza mwana camarade no. Mama, il faut être gentil. Pourquoi tu dois parler comme ça que mwana na ngai Tatiana abeba te, Keina abeba? Soki so abebi, fali oloba ngo bongo. Soki oza problème na mama Keina, finga mama Keina, hein? Tika Keina tranquille, tika Kelia tranquille. Bana na baza bana mike. Mama, yo ozobongisa image ya mwana na yo, bana baninga ozobebisa, c'est méchant, ça se fait pas. Ndenge na ngai natika te, bayebani te, bayebani te déjà. Omoni, todiscute ko na cousine na nga oyo Pamela. Sikoyo o démarche eza nini par rapport ya live nosala? Démarche eza ke bamemi makambo na internet, biso mpe tolinga na biso bongo. Nga kuna ngai nanga naloba te mpo nalemba, mais to na yo ovanda, nayoki bavoice wana epa la mama, nayoki, nayoki nga bi o, mais eza vie ya bano, avenir ya bano moto eza danger. Non, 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 on peut pas arrêter, on peut pas laisser comme ça. Moi je viens juste défendre ces enfants, bana wana, naye kodéfendre bana wana, bana bato, bana bato bainnocent. Mama, likolo bafièvre mondo na yo, bana to bakoma osambo, otala avenir ya bana no te. Babana Fali wesh, e baza bana Fali, baza baipupa. E yaya, zonga, reviens sur terre en fait. Bana na yo baza bana Fali. Yaya, obota na Fali te, o obota na Fali nini? Eza nini? Donc obota na Fali boye, donc nde nana bota 5 wana, donc seke nana foza losange awa nopumbwa boye. Fali ya mutu ti, c'est quoi, c'est quoi le problème? Oh mais non, laissez fou nous la paix quand même. Tolembi to un mois, toke 2 mois yango kaka yo, kaka yo yaya osepe na monde yango abeze. Omoni bakomi okitela o retombe eza awa, ezalaka awa, ezalaka joie joie te. Awa ezalaka ozoke na joie, oke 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 yaya, motu kaka moko beto moko mama okiti, ezalaka bongo. C'est comme ça que ça se passe en fait ici. Yango moni biso tofingaka te, parce que nga déjà nafingaka te. Nga nde na boye so nafingaka te. Donc ti oyo ofingaka bato, ofingeleni, parce que moi j'insulte pas en fait. Naza na ntango na te. Nga nasala analyse tant que journaliste investigation, tant que journaliste je viens faire l'analyse et donner conseil, c'est tout. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV. Vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.